t'adore. Je te donne ma vie. Je t'aime, je t'aime. Oh, je t'aime, Esprit de Dieu, je t'aime, Seigneur. Je te décide dans mon cœur, je t'aime. Oh oui, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Oh oui, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Oh oui, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Je t'aime dans mon cœur, Esprit de Dieu. Je t'aime. Viens consoler. Viens calmer nos plaies, Seigneur. Je t'aime. Je t'aime. Viens toucher le cœur de ce Seigneur Jésus. Je t'aime. Viens changer l'histoire de nos vies, Esprit de Dieu. Alléluia. Alléluia. Viens combler mon cœur de ta grâce. Je t'aime. Je lève mes mains. Je t'aime, Seigneur Jésus. Oh, je t'aime. Je t'aime. Alléluia. Alléluia. Gloire à l'agneau. Nalikoro. Eh. Memangai. Nalikoro. Alléluia. Memangai nalikoro. Ilimo bimba bazali kolela. Alléluia. Ikoro. Memangai. C'est l'heure de la prière. Bien-aimé, c'est l'heure de la prière. Alléluia. Kilimo bimba. Salanga signe bien-aimé, soki volume son ezali malamu. Memangaina. Oh, memangaina likoro. Ilimo bimba bazali kolera. Est-ce que son ezali très bien? Bozako yokanga très bien avant tokota nakati ya prière. Mimanga likolo. Mimanga ina likolo. Kilimo bimba. Betty Ikonye, Nzamba Pambola yo. Inalikoro. Memanga inalikoro. Bien-aimé, ezali temps ya prière. To pesa temps oyo, to tiki makambo nyonso, to ye kosolola na papa na biso, Nzambe na bibele. Oyo tala mbula ya moyo ekomi deja na suka. Papa bateli na ba maladie, na ba accident, na ba situation.
yango tozali kokumisa nzambe. Hallelujah, tozali kokumisa nzambe. Ezali moment oyo basantu bazali vraiment reconnaissant liboso elongi ya nzambe mpona nyonso, malgré batempete bavents et marées oyo etelemaki me nzambe na bomoi. Hallelujah. Na likolo. Hallelujah. Molimo na nzambe sala e na nzambe yaka. Je salue le bien-aimé ba oyo bazali kokota na ligne. Igembuyi, Betty Ikonye, Joyce Ngonde, Pasteur Doudou, alléluia. Mama Timba, Mama Meje, je salue, tozali ko saluer, bandeko bazana ligne, Mama Tete, Papa Paul Beya, tozali ko saluer, bandeko nyonso bazana pokwa na lelo, pona kopusana, liboso ya trône ya gloire ya bonzambe pona kokumisa nzambe oyo azali kobatela butu na moi. Bien-aimé, ezali moma ya koloba ata merci liboso na trône ya gloire. Alléluia. Molimo na nzambe Yahweh, molimo na nzambe sala. Alléluia, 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 alléluia. Bien-aimé, nzembo ezali kobeta, adoration ezali ko continuer, mais biso tozali kokende kopesa nzambe merci. Tozali kokende kopesa nzambe na biso merci. Okumisi nzambe na bomoi. Opesie merci. Bien-aimé, tu vas encore dire merci ce soir à l'Éternel, ton Dieu, celui qui t'a gardé, protégé. Nous disons grand merci à notre Seigneur. Nous disons grand merci au roi des rois. Nous disons grand merci au Seigneur des seigneurs. Voilà, alléluia. Alléluia. Beaucoup sont partis, beaucoup sont morts, même beaucoup sont nés encore ce matin, même au moment où nous continuons à prier notre Dieu. Il y a des enfants qui naissent, il y a aussi des gens qui quittent le monde. Oh bien-aimé dans le Seigneur, toi tu es compté parmi le vivant. Tu es compté parmi le vivant ce soir. Tu es compté, tes enfants sont comptés parmi les vivants. Même demain matin, ils vont encore se réveiller. Je te vois encore dans l'année 2021. Je te vois dans l'année 2021 dans une grande élévation. Commencez maintenant à dire merci à ton Dieu. Commencez à remercier ton Père éternel. C'est lui qui te garde, qui te protège. Il n'est pas comme les hommes. Il n'est pas comme les hommes qui abandonnent si facilement. Mais ton Dieu, il t'a gardé. Il continue à te garder. Il continue à garder les pas de tes enfants. Même quand nous ne sommes pas là, il prend contrôle et soin de nos enfants. Il les arrache de danger. Ce Dieu-là est merveilleux. Ce Dieu-là est merveilleux. Commencez dans ton cœur, bien-aimé. Commencez à dire merci dans ton cœur. Commencez à dire merci dans ton cœur. Voilà, nous sommes presque à la fin de l'année. Tout est terminé. Tout est terminé. Il nous reste que des bonus pour cette année. Oh, peut-être le Seigneur va encore tendre sa main sur toi. Il nous reste quelques semaines pour quitter, pour dire au revoir à l'année 2020 qui était une année pas assez facile, mais très difficile. Une année avec des surprises. Alléluia. Hey. Excellence Martin Gaston Mouya, que Dieu te bénisse, qu'il t'accorde encore sa grâce, que l'abondance du Seigneur soit sur toi encore mon frère. Alléluia. Là où tu es à Kinshasa. Alléluia. Yes. Yo, oh, oh.
Bisanga. Daniel. Bien-aimé, c'est lui à qui Daniel haït, à mettre son cœur, sa confiance et toute son intelligence, c'est celui-là, l'Éternel et Dieu Tout-Puissant. Aujourd'hui, on l'appelle aussi le Dieu de Daniel. Oh, il était le Dieu de Meshach et Shadrach et Abed-Nego. Il était le Dieu d'Abraham. Il était le Dieu de Moïse. Il était le Dieu de Josué, d'Élie. Et aujourd'hui, il est ton Dieu. Il est mon Dieu. La Bible dit, il ne change pas. Il reste le même. Dieu ne change pas, bien-aimé. Dieu ne change pas. Il continue à agir. Il continue à agir. Ouvre seulement ton cœur. Alléluia. Kangolanga. Oh, Kangolanga. My God. Alléluia. My God. Alléluia. This is a wonderful time to worship our Lord. Hallelujah. If you just can say something to the Lord, our God. This is the end of the year. It's the end of the year. And I believe that I can see you next year. I can see you again. I can see you. I can see you. By prophecy, I can see you again. By faith, I believe that God can protect all your family. Or God can be with you. I believe I can see you again. I can see you, my brother. I can see you, my sister. Hallelujah. Nous allons encore nous revoir, bien-aimés. Encore. L'année 2021, je te vois au mois de décembre, le 31 décembre, l'année 2021. Je te vois, je vois tes enfants. Je te vois en super forme. Je te vois comment Dieu t'a élevé. Je te vois comment Dieu t'a protégé. Je te vois comment Dieu a combattu pour toi. Oh, je te vois déjà dans l'année 2021. Parce que l'année 2021, c'est l'année 3. Nous disons l'année 3, c'est l'année de la résurrection. L'année 2020, c'était l'année, le chiffre 4. Alléluia. Alléluia. Que Dieu te bénisse, pasteur Mika Michou à Dublin. Que Dieu t'accorde encore sa grâce et sa bonté. Alléluia. Sois béni, homme de Dieu. Alléluia. Délivre mon âme. Visite la vie de quelqu'un. Alléluia. Zamba visité na pokwa na lelo, na butu na lelo, Zamba eba na ko visité yo lisusu. Hey, tala bien-aimé dans le Seigneur. Eza moment oyo Nzambe azali ko bongisa, makambo kitoko ba surprise kitoko pour na année 2021. Bien-aimé, biso tozali ko bondela. Biso pour na année 2020 c'est clôturé. Totikali na ba bonus ya année 2020. Ce qui Nzambe asali yo surprise. Nzambe asali yo miracle. Oh Nzambe akutani na yo. Na ba quelques semaines oh etikali. Il nous reste encore des bonus. Oh bien-aimé ko désespérité. Bien-aimé, yo mutozalo bokona litama. Bien-aimé, yo mutozana inquiétude. Bien-aimé, yo mutu ozako mitu na ba question. Na lingi na yebisa yo. Eke na kati ya plan ya Nzambe. Nzamba bosani yote. Nzamba bosani yote. Nzamba bosani yote. Nzamba bosani yote. Bien-aimé, ba oyo bakei. Mais yo zana na bomoi. Ozana na bomoi. Le Seigneur me dit de te dire, tu es encore en vie. Banque na yo elikolo ekangamite. Nyonso contrôle sécurité ekangamite. Yeba ete même na dernière minute pour na tuna na année oyo
Bien-aimé, na kati ya babonise, okozwa makambo oyo, obandaki kokana kutu te. Bien-aimé dans le Seigneur, kumisa nzambe. Alléluia. Soufflez, Esprit de Dieu. Sur cette assemblée réunie En prière, soufflez, Esprit de Dieu. Saint-Esprit, consolateur. Saint-Esprit, bérateur, comme il nous conduit vers le ciel, soufflez, Esprit de Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, que l'Esprit de Dieu, Esprit oyamemaka biso, amemaka na mapapu na ye, Esprit oyo azali komema na yo, na libota, na nyonso, na kati na année 2021. Bien-aimé dans le Seigneur, nous sommes au mois de novembre. Il nous reste quelques semaines et nous disons dorénavant, nous disons au revoir pour l'année 2000. Nous n'attendons pas le 31. Nous prions par révélation. Alléluia. Ataba planifié ba accident. Ataba planifié le konini. Mais na moni yo na année 2021. Obimi vainqueur. Obimi champion. Le Seigneur t'a fait de la grâce. Obimi vainqueur na année 2021. Obimi vainqueur olongi. Olongi ba maladie. Olongi ba attaque. Olongi ba poison. Olongi ba situation. Ezalaki ebele liboso na yo. Olongi ba réunion esalamaki mpo na yo. Ba meditaki bango bamonaki yo deja. Na kati ya cercueil. Na kati ya bakufi. Babandaki kokonte yo deja. Na kati ya bakufi. Me na yebiso ete Yesu abandaki komona yo. Na kati na lisekwa. Na kati na bao baza na bomoi. Po ete yo za na bomoi. Ah! Alléluia. Yes. Qui nous conduit vers le ciel de Dieu. Alléluia. Le Seigneur de gloire, Nzambe na lola, Nzambe na bikamwa, Nzambe na banzambe. Azali kokende na tango oyo nkolo Yesu Masiya mokonzi na biso, Nzambe na bikamwa. Tozali kokende koloba merci Saint-Esprit oza en action na kati na bomo na biso. Ezali moment oyo tozali kokende ko remercier yo na kati na nyonso ozali kosala. Saint-Esprit de Dieu, Esprit de Dieu, Esprit à vérité, Esprit à puissance, Esprit à délivrance, Esprit à paix, à pardon, Esprit à révélation. Saint-Esprit, tozali kokumisa yo. Oh Saint-Esprit de Dieu, oh Esprit de vérité, oh Esprit de force, oh l'enseignant par excellence, tozali kokumisa yo. Alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia, Saint-Esprit, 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 Saint-Esprit. Saint-Esprit, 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 Saint-Esprit. Saint-Esprit, na été ozali ko transporter biso na année, ozali ko leka na biso comme obandai ko tambola na Israël liboso ya mer rouge.
Oh, banaki kotambola na butu pe lokola na moi. Na colonne de nuée. Alléluia. Oh, zalaki na colonne de feu. Oh, banaki kotambola zalaki kozobata nyonso butu pe na moi. Saint-Esprit. Na ebi tozali kotambola na biso. Omemi biso na mapapu na yo pe ozali kotransporter biso na année 2021. Alléluia. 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 Nazali kobondela kokumisa nzambe na ngai. Namona ba mususu bakendaki na ba opération kasi. Ba mususu babimi na salle ya opération te. Bazongisi milimo epai ya papa. Kasi yo pe okotaki na salle ya opération. Ba docteur ba désespéraki. Mais le médecin par excellent na sima na bango akotaki. Asali opération sans cicatrice. Lelo zana bomo yozakola na ngai. Osinya deja mikanda eto kokufa. O désespéraki. Lokola Marina Marthe. Balobi ete asi abandi deja kolumba solo. Eloko ezali lisusu te. Mais olobaki na ye olobi ete si tu crois tu verras la gloire de Dieu. Na butu ya lelo moto moko azali ko croire na nkembo. Na nguya na nzambe. Na kombo na Yesu Masiya. Quel que soit problème na ye, quelle que soit situation na yo, osa compter parmi ceux qui sont vivants. Osa na droit ya vie. Osa na droit ya bénédiction. Ezali na bénédiction et l'équipe pema na bomo ite. Pour être pema na bomo ende contre la kanyonso. Ce que osa na pema te, okozwa contrôle l'okomo côté. Voilà première bénédiction Zamba pesi na biso. Alors bien te makambo ezali pona bakufi te. Kasi makambo ezali pona biso tozana bomoi. Yango nazali kokene kokumisa nzambe. Nazali kokene koloba merci. Papa nazali koloba merci. Natanga makina kati ya batoyo bazaki malade. Famille laquelle qui n'a pas bé, alors bien été à Kobongate. Mais il y a quelqu'un. Alors bien été. N'a même mis malédiction na bino. N'a même mis yango na lati yango. N'a commis malédiction. Na zolo bana mutumoko. Molimo na nzamba zolo bana motomoko. Oya moni ete basiba modiriye. Balobi ete bamodirie. Papa, maman, tonoko, tobandeko bamodire. Mais bien aimé dans le Seigneur, il y a quelqu'un qui est venu après. Mbotama ya ba parents na yo, ben mbotama na yo. Alobi ete na ye kozwa malédiction nyonso basopaki likolo ya bomoi na yo. Alléluia. Mama Yahweh, Yahweh nanga, mama Yahweh. Alléluia. Tu es le Seigneur de gloire, tout-puissant Jésus. Pona bonzambe na yo, bokonji na yo. Bazanga ki kobota, bazakolela, balobiete kosuka boni. Laisse-moi te dire, nabutua lelo. Ete baebanso bazanga ki kobota, baebanso ba désespéré. Moto oyo asimba kabana na pokwa na lelo. Azali kolobete. Tikala na kimia.
le médecin par excellence. Yewana. Alléluia. Mama. Oh Yeshua. Seigneur Dieu de gloire, tozali kokumisa yo nzambe na bikamwa Jésus. Nakumisi yo pona offrande na yo Jésus. Nakumisi yo pona rachat Jésus. Nakumisi yo parce que oyaki kofuta nyongo na ngai pe nyongo ya bandeko. Oyo nyonso nzambe bafongoli mitema na bango. Oyo banso bazali kotalela yo. Oyo nyonso bazali kokumisa yo. Oyo nyonso bazali kobelela yo. Bisika nyonso nzambe bamususu na moma tozali kobondela. Bazali na kati ya banzamba, na kati ya bamontagne bazali kobelela nzambe na bibele. Baibete likia na bango ezali bobele pai na yo yawe nzambe na ngai. Alléluia. Alléluia. Mama. Siwe kumama Yahweh. Mama Yahweh. Alléluia. Nanga kumama. Seigneur Dieu de gloire, na commission, na pension, merci, Nzambe la bikamwa. Tozali seulement qu'on remercie yo Nzambe la bomoy. Toali ko pesa Saint-Esprit, merci pour la contrôle, pour la oignon so sali. Ozali ko koli sabiso kotangi sabiso tango nyonso. Ozali ko pesa biso makani sipe ko inspirer ko solo la biso. Ozali ko accorder biso sagesse na yo Saint-Esprit. Ozali ko accorder biso autorité pe ko réparer ba réputation na biso Saint-Esprit. Ozali ko mema biso na kati na nzela na yo Saint-Esprit. Nazali ko kumisa yo na kati na tango kitoko nzambe na bomoy. Ozali ko kumisa yo moko nzambe na bikamo. Alléluia. Mama Yahweh. Alléluia. Kumama e. Alléluia. Kumama. Alléluia. Tokei kobebi sanguya nyonso ya mweni satana plan nyonso satan. Azali kobongisa na ba akolite na ye ba sorcier, ba magicien, monde nyonso ya ténèbres, bisika nyonso bazali, tozali kokende ko détruire plan oyo bazali kobongisa na mois ya décembre pe mois oyo ya novembre nyonso bazali kobongisa. Tozali kokende ko renverser puissance nyonso. Tozali kokende ko renverser puissance nyonso na kombo na Yesu Kristo. Tozali kokende kobebisa misala nyonso bokeseni. Ozali kobebisa misala nyonso ezali kokumisa kombo na Yesu Masiya te. Ozali kokende ko détruire puissance nyonso maléfique. Ozali ko détruire puissance nyonso ya monde pande monyome. Ozali kokende ko détruire nyonso ekumisi bonzambe te. Ali kokende kobebisa na kombo na Yesu Kristo. Ali kokende kobebisa misala ya bokeseni. Ali kokende kobebisa nyonso eza ya nzambe te. Na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Tozali kokende kotambola likolo ya soloka ya nzonga. Tozali kotambola likolo na ba onyo na nyonso babwakaka na porte ya ndako na yo. Meme oyo bayaka kosala ba cérémonie na kati ya mituka oyo evandaka elalaka libanda. Biloko nyonso ovandisaka libanda. Bien-aimé dans le Seigneur, ozali kokende kobondela. Memba oyo bakangaka bana na yo suki to basalaka suki. Biloko nyonso oyo bazwaka basuki na motu ya bana meme bisika bakataka basuki. Toali kokende kobebisa baplan baprojet nyonso mweni satana na barize ya diable. Toali kokende kobebisa misala nyonso ya bokeseni. Toali kokende kobebisa. Toali kokende kobebisa. Toali kokende kobebisa o nyonso bakangana kati ya molangi. Toali kokende kopanza milangi nyonso.
baye bakanga na kati na se ya mai. Oh nyonso ya monde pande monyome. Oh monde kabalestique. Oh misala nyonso ya bokeseni. Toliko kene kobebisa yango. Na kombo na Yesu Kristo toliko renverser. Alléluia. Alléluia. Na kombo na Yesu Kristo. Nazali kokende kozwa contrôle ya nord, ya sud, ya est, ya ouest. Bisika nyonso nazali kotambola likolo na bayebanso na baparole nyonso envers ngai. Na moto nyonso azali komuta na monde ya ténèbres. Esprit nyonso ya envoûtement, nyonso ya division, nyonso ya échec, esprit ya pauvreté, ya sorcellerie, ya magie, nyonso nazali kokende ko renverser ba table démoniaque, ba table satanique, ba table nyonso ya monde satanique na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Aye. Dele. Oh, na kombo na Yesu Kristo nazali kokene ko chasser puissance nyonso. Na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo. Aliko kene ko renverser nyonso ba méditer na kati na bomo inangai, na bomo ina ministère Nzambe la bikamwa. Aliko kene ko renverser méditation nyonso ya bato. Ko attaquer ministère Nzambe na bomo. Oh yo opesangai Seigneur Dieu des armées. Na ete moto akoki kolonga eto église ete parce que église etonga makili kolona makila na o Yesu Masia. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire, na pesio merci Nzambe la bikamwa. Kondima ete Nzambe na bomoye esika nyonso na konyata na kotambola bisika nyonso. Nyonso ekobima na kati na monoko na ngai. Nazali kokumisa opona autorité, supériorité Nzambe na bomoye. Pe nazali kondima ete o revêtir na puissance na yo, na domination na yo partout bisika. Nazali kokota kobima pe nyonso nazali koloba. Ozali kolati sangai bo Nzambe na yo Nzambe la bikamwa. Alléluia. Santo ya sola. Ozamalamu Yahweh. Ozamalamu nkolo Yesu Masia. Ozamalamu Nzambe la lola. Ozamalamu Nzambe la bikamwa. Ozamalamu Nzambe na banzambe. Oh, les narcisses de Saron. Seigneur Dieu des armées. Nyonso babongisa kimbula oyo balobi ete etikali bitumba ya suka. Atene mois ya novembre to ya décembre. Azali kokanga ba attaque nyonso en bloc. Ben azali kozongisa ngo retour à l'expéditeur. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Plan nyonso eza planifié contre l'église de Dieu, contre la vision de Dieu. Nazali kokende ko renverser. Nakati na bomo ina yo bien-aimé. Plan nyonso mo ni Satana. Azali ko méditer. Pona bana na yo, pona mobali na yo, pona mosala na yo, pona santé na yo. Nazali ko kanda yango. Nazali ko bwaka yango en bloc. Na bisika bikauka. Na kombo na Yesu Kristo. Yo moto zali na mbeto l'hôpital. Nazali kotele bisayo. Tuika ete lobiko. Ekota na kati na yo. Na kombo na Yesu Kristo. Yo moto zali na chômage. Nazali sasa pi kotele bisayo. Peko presse ale kokende. Ozali kozwa mosala. Au nom de Jésus. Alléluia. Bien-aimé, pauvreté, eza eloko ya koboya. Pauvreté, eza eloko ya koboya, ya kobengana mosika. Pauvreté. Souffrance nyonso pe ba pauvreté. Ozali ko chasser pauvreté mosika na yo. Ozali ko chasser pauvreté na kati ya famille na yo, na ba descendance na yo.
ozali ko chasser esprit ya pauvreté. Famille moko bayebi ete famille wana ya ba pauvre même na avenir na quartier bisika bovandaka famille na bino ekenda sango likolo ya pauvreté. Laisse-moi te dire, Jésus a sacrifié qui tout afin que ngai na yo tozala sous la pauvreté. Renoncer à la pauvreté. Renoncer à la famille na yo na pauvreté. Na famille na yo bato basisaka classe c'était. Pour vendre là ba diplôme. Na kombo na Yesu Kristo. Bisika bavanda ki moto ezali kopela. Balobi zwa diplôme. Eza papier. Bavandeli yango. Bisika nyonso bavandela diplôme na yo. Na butu ya lelo. Moto na nzambe. Moto na nzambe zikisa. Pe bazali kotelema. Oza libéré, pe diplôme na oza libéré. Oza mosala. Bakanda promotion na yo. Bakoma ko combattre yo. Mais na kati na butu na lelo. Le Seigneur de gloire a telemi. Peta la promotion yango wana. Ya. O bakanga mabala ya bana, bakanga mabota, bakanga nyonso oyo bakanga en bloc au nom de Jésus, au nom du Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Alongoli famille na yo, famille ya ba pauvre. Famille oyo soki babali mabala nyonso ekufaka. Azali kokata héréditeur na kati ya famille na yo. O makambo bakoko babanda kosibi. A partir ya butu ya lelo na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Eza kaka na kombo na Yesu Kristo. Meka Yesu koyoka. Meka kaka okoyoka. Meka oyoka vi ndenge ezali elengi. Parce que sans Jésus, il n'y a pas la vie. Bango basakola bamona pe makambo ndenge na ndenge. Mais lelo na poko na butu na lelo. Soki olala kate, pongi ezalaka te. Babotola yo pongi. Na kombo na Yesu Kristo. Butu ya lelo ekozala butu pongi na yo ezongi. Na kombo na Yesu Kristo. Soko zana kimia te. Motema na yo ezana kimia te. Ba problème eleki na kati ya mutu na yo. Mais na kati ya butu ya lelo. Le Seigneur Jésus te dit. Kimia ekoti na kati na yo. Na kombo na Yesu Kristo. Yamba yango na kombo na Yesu Kristo. Au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, bien-aimé dans le Seigneur, bien-aimé dans le Seigneur. Ozali ko continuer moto na moto na lolenge na ye. Yango na lobaka ete. Tango ozali ko bondela, obani ko bondela, oza ko mona même en 2050. Ozali ko bondela, ozali ko mona bana na yo na kati en 2050.
On a le bien te bondela pona mwana na yo ya suka. Ete ozali komona mwana na yo ya suka. Na 30 ans, na 40 ans, ozali komona ye. Omoni pe bana na ye. Mwana na yo ya suka bien aimé dans le Seigneur. Soki nano boti te ko désespéré te. Tozali koloba bana o nzamba kopesa yo. Pe mwana ya suka na yo. Aza référence. Aza elembo. Esika ete omona loboko na nzambe. Alléluia. Kembo na yo Yahweh Nzambe na bibele. Kembo na yo nkolo Yesu Masia Nzambe la bikamwa. Kembo na yo Nzambe bisika na se pe likolo. Kembo ezonga epai na yo Nzambe la bikamwa. Pona ba bienfait. Kembo pona butu malamu. Kembo pona élévation. Kembo pona kimia. Kembo po ete rendre bato ba riche. Kembo po banzela efongwami. Kembo pamboli libota na yo. Kembo Nzambe na bomoi. Kembo consoler, au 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 consoler. Oh Kembo. Solo ya motema. Ki eyo kakate. Alléluia. Kembo. Le Seigneur de gloire, le Seigneur de gloire, le Seigneur de gloire, le Seigneur de gloire. Alléluia. Les seigneurs de gloire, les seigneurs de gloire, les seigneurs de gloire, les seigneurs de gloire. Alléluia. J'abandonne encore mon ministère. J'abandonne mon ministère. J'abandonne mon ministère. Entre tes mains, sous ta contrôle, mon Dieu, mon roi, mon Dieu, mon roi, mon Dieu, mon roi, mon Dieu, mon roi. Papa Nangai, Papa Nangai, Papa Nangai, Papa Nangai. Nazali ko abandonner nyonso na kati na loboko na yo. Nazali ko abandonner reste ya ba semaine na kati ya maboko na yo. Nazali ko abandonner merci parce que il est écrit, vous allez habiter dans deux maisons que vous n'avez pas même construit. Oh bien-aimé dans le Seigneur, ozali kokumi sanzambe ponako liloba na nzambe o ezali kokokisa mabutu na moi na kati ya bobo na yo. Ozali kopesa nzambe merci. Ozali kokumi sanzambe, ozali kokumi sanzambe. Kende ko recommander butu ya lelo na kati na loboko na nzambe. Kende ko recommander bien-aimé, tu que le Saint-Esprit a solo abiso na kati ya butu na lelo. Et tu que te butu na lelo ezala encore butu ya contact avec le Seigneur. Ozali kotika butu lelo na kati na loboko na nzambe. Ozali kotika mukolo na lobi lisu na kati na loboko na nzambe. Ozali kotika mukolo na lobi na kati na loboko na nzambe. Ba projet, ba programme, ma kambonyonso. Tu ka yango na kati na loboko na nzambe. Alléluia. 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 Seigneur Dieu de gloire n'a abandonné culte à vendredi. Nazali quoi abandonner service à dimanche. Prédication, modération. Nyonso na kati na loboko na yo nzambe na bomo. Na abandonné pays oyo e yamba biso nzambe la bikamwa. O ezali kopesa biso kimia tango nyonso na kati na maboko na yo. Bien-aimé, kende ko abandonner bisika ozali yo ko abandonner PRDC Congo. Tozali kobele la pe nzambe na lola. Acha loboko na ye na kati na mboka na Congo kopesa kimia pe kopesa kimia. O ezali ko uta na kati ya batu ya se ya moite. Tozali ko kende kotika ba mboka tozali ko vanda. Pe ba gouvernement oyo ezali ko kamba biso. Na kati na loboko na nzambe conformément na parole ya nzambe oyo elobi ete. Ebongi ete tobonde la pona ba autorité. Ba oyo bazali établi bien aimé ozali ko bonde la.
ozali kokende kobondela mpe tozali kobondela. Nzambe na lola, nzambe na bikamo na kei kotika Félix Antoine Tshilombo na kati na loboko na yo nzambe eto protéger contre ba attaque nzambe na bikamo pe gouvernement na tiki ba classe politique nyonso nzambe na bomo tika ete mokano ya bato te oyo bazali kokana nzambe na bikamo kasi toali kosenga mokano na yo nzambe na bomoyi yawe nzambe na tiki Irlande bisika bayambaki biso na libo na mabota yawe nzambe na bomoyi pona hospitalité na bango tika ete nzambe oleka na kopambola bango nzambe na bomoyi. Alléluia. La commission nzambe na bomoyi na pesio merci apamboli yo nzambe. Yes. Osala aussi osali papa. Osali ebele papa. Pe osali ko continuer kosala. Na tiki basali na nzambe nyonso na kati na loboko na yo. Nazali kotika etonga nyonso oyo ezali kokumisa na kati na solo nzambe na kati na loboko na yo. Yawe nzambe na bomoyi pe butuna lelo na kati na loboko na yo nzambe na ngai. Alléluia. Bien-aimé, tokomi na tango ya prière personnelle. Tozali kopesa yo quelques minutes, bien-aimé. Tokomi na moment ya prière personnelle. Ozali kozwa seulement quelques minutes. Oloba quelque chose et pas nzambe na yo. Tu as été moment o ya prière personnelle. Okende koyebisa nzambe na yo. Motema na yo. Posa na yo. Juste omitika na kati na loboko na nzambe. Moto na moto. Akoki kobondela lolenge nzambe. Molimo mosanto azali kotushe yo. Tobondeli na kombo na Yesu. Ô Seigneur Dieu de gloire. Toali kosenga toujours protection na yo nzambe. Protection ya œuvre na yo nzambe na bomoyi. Batu na se ya moi balobi ete wapi nzambe. Seigneur, nazali ko recommander seulement œuvre na yo na kati na loboko na yo. Seigneur, ezali œuvre ya batu te kasi œuvre na yo nzambe na bomoyi. Moto oyo azali pouvoyer ezali kaka yo nzambe na bikamwa. Salomo abondelaki alobaki ete pesa ngai sagesse. Seigneur, na kati na moma oyo libondeli na ngai ezali kotala mosala na yo nzambe na bikamwa na bisika nyonso na se na moi. Malgré que ekomami ete tango bokomona abomination ekoti na kati ya lieu très saint. Seigneur Dieu de gloire, tozali kosala attention. Na kati ya attention tozali kosenga ete nzambe na sengi ete obatela molimo na ngai kobatela bomoi na ngai. Ete na kati na nzela oyo nakende gauche droite ete nzambe na ngai. Simba ngai ekolo Yesu Masiya. Simba molimo na ngai pe makanisi na ngai. Yawe nzambe nazali ya yo. Yawe nzambe ndeko oyo azali kobondela na moma oyo. Yokali bondeli oyo ezali kouta na kati ya motema. Parce que un jour tokozala na kati ya nzoto oyo te. Lokole ekomami na kati ya livre ya 1 Corinthiens chapitre 15. Obi ete nzoto na biso ekochange. Seigneur, tika ete échangé pona moto ya libela te nzambe na bomoyi. Po ete na pema elongo na yo Yesu Kristo. Parce que Bible lobi ete olobaki ete je vais vous préparer une place. Oh Seigneur Dieu de gloire. Na yebi ete oza kotonga. Oza kotonga pona moko na moko nzambe. Oya kote like na ye katikati na o Yesu Kristo. Tika ete nzambe la bikamwa. Saint-Esprit kotika bisote. Saint-Esprit kotika bisote. Saint-Esprit kotika bisote.
na butu pe lokola na mo ekotika biso te. Saint-Esprit kotika biso te. Saint-Esprit tangisa biso. Saint-Esprit kamba biso. Saint-Esprit domine likolo na kati na biso. Saint-Esprit ozala vi na biso. Saint-Esprit, alléluia. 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 Seigneur Dieu de gloire, napesi yo merci pour na temps oyo totikaka juste na kati na loboko na yo. Mokolo ya lelo ezalaka mokolo oyo toyaka tosolola topase temps na yo na kati ya masolo bana na papa. Ezala moma na biso ya dialogue. Ezalaka moma toyaka na ba problème. Ezalaka moma toyaka koseka. Parce que tango na kati ya moma oyo ovandi na kati ya kiti na motema ya moko na moko oyo ayamba yo sincèrement na kati ya motema na ye. Papa ozali ko restaurer kimia na kati na biso. Nandimi ete papa nazali komona na ngambo ya ane mosusu. Papa nazali pe komona bandeko na ngambo ya ane mosusu. Namoni ba oyo balalaki na kati na bambeto ya hôpital. Naza komona bazali kotelema en bonne santé. Namoni na kombo na yo Yesu. Papa, merci kolakisanga makambo eza mosika na ba année 2050. Merci papa parce que ozali ko poussa miso nanga mosika malgré vitesse ya technologie et qui vitesse ya Saint-Esprit te et qui vitesse ya emoni celui na yote oyo meminga kino na année 2050. Ah papa na commission. Alléluia. Alléluia. Gloire à l'agneau. Alléluia. Bien-aimé ozoloba merci. Motonyo soza na ligne aza koloba merci. Totiki programme na biso semaine na maboko na Nzambe. Nzambe apambola pona motonyonso oyo azalaki na kati ya libondeli oyo azali kobondela na biso elongo bisika nyonso ye azali tukete Nzambe akende kopambola ye butu ya lelo. Nzambe afongola miso ya molimo. Nzambe alakisa yo oyo nano mona te na bomoi na yo. Tuka ete miso na yo efongwama. Tuka ete mayele na yo efongwama. Tuka ete ozalo biko pe kimia na kombo na Yesu. Amen. Bien-aimé, tolobi amen. Amen. Eza moment oyo toza ko passer toujours na kati ya présence ya Nzambe na mabondeli. Tolobi ete mercredi ezalaka moment na biso ya prière. Mercredi eza moment oyo tosololaka na papa. Mercredi eza moment oyo na disposaka motema nanga. Alors, touti kosisa prière na biso. Tolobi na bandeko nyonso oyo babandai kolanda biso ba oyo babandai kosala prière ensemble na biso. Tuka ete toyeba pe ko partager prière oyo po ekosunga peut-être ezana ndeko oyo aza kobela abikisama conformément na ba déclaration pe na prière oyo esalami na kati na oyo esika. Nalobi bon anniversaire na mami Mpongo Blonde. Nzamba pambola yo apesa lisusu makasi. Vraiment toutes les bonnes choses. Que Dieu te bénisse. Mpongo mami, que Dieu te bénisse. Bien-aimé, tokomi mokolo ya vendredi. Vendredi eza mokolo oyo tozalaka na partage. Eza mokolo ya parole. Eza mokolo tozana posa ya koyeba. To bakisa connaissance.
eza mokolo tosololaka tofungolaka pe Bible tobandi kotala makambo papa atikela biso. Voilà un peu. Donc pona oyo etali ba programme. Je pense bien que dimanche programme ya fin de l'année ekozala annoncé. Programme ya fin de l'année ezakobima à partir ya dimanche oyo ko manquete pour programme na biso ya fin de l'année ezali ko démarrer à partir ya dimanche juste après prédication na ba communiqué to suivre vraiment programme na biso ya dimanche et puis to sala encore diffusion na kati ya ba WhatsApp na ba réseau mususu oyo zana yango calendrier nyonso ya fin de l'année tokutani mokolo ya dimanche wana tokozala na calendrier na biso. Vraiment pourquoi malamu pona bandeko nyonso tukete butu ezala butu ya kimia mpe ya nkembo nzambe na lola ayeba na ko pambola yo bien-aimé toujours partager et kosala yo eloko te ekokute yo mpe mbongo te juste partager soko ozalaka na bagroupe mosusu partager bandeko baza na posa ya prière baza na posa ya liloba nzambe na biso ayeba na kopambola yo tokutani vendredi wabino pasteur Léon Ka na kombo na Yesu tokutani bye.